Donc bato ebele babengai, même talaka na frère Patrice abengai, abi: "Oh Seigneur, Sankara, nayoki olongwe." Ngabi sans effet. Frère Patrice abi: "Ale, ekanga miso, nasambelela yo molimo ya mvutuma." Ngabi: "Frère Patrice, eza nango ngango te." Donc na bamampata, tala, Exaucé abengi ngai, akoma koloba anglais moko, mwana ano koyoka te: "To make up my mind, that's what we do, Sankara." Ngabi: "Eh, nayoki kutu te." Ngai: Yes, badobe, badobe, bipikupiku." Donc pour vous dire que leo na minute oyo, bajaloux mpe oyo balingai bafete fete esilaki te. Bato babia tokotala Wera lokwa Sankara aza te. Mais lelo na minute oyo, Sankara de Kunta na bandai na koleka nano na bainternet, internet ezwaki déjà information. Après nayaki na Kisasa. Sikoyo mpo na sikoyo émission na biso ezalaka Wenge. Non? Wenge. Voilà. Bana maison mare bacomprendre. Donc bref, eza ke Sankara de Kuta, nga naza inlongwable. Donc nga nakolongwa te, parce que lelo na minute oyo, na expliquer bato, nga naza expatrié. Expatrié, cela veut dire même titre nde bomona Bachinois bauta Chine baya kotonga na Kisasa, nde bomona Balibanais, nde bomona Bandingari, nde nga Sankara de Kuta na tika poto. Zwa bamisa Wenge Muzika Maison Mare, zwa baporte parole, zwa na ya Congo katiki France, aa na mokanda, aa na bana misato, Sam, Samantha, Monique, Samuel, aa na banorme nyonso européenne. Yo okendaka poto, papa. C'est ça. Mais natiki mpe na poto, naye kosala na Wenge. Foza na volonté. Pourquoi? Parce que eza eloko na biso. Biso toza bato oyo lelo na minute oyo tiwera mpena ndenge omonaka mpena ke prese ye moko adesida bino atiki miziki. Esika omona mpena tomati avion etake milliardaire.